Koma motema Ana esepela na Yawe. Tomoni avant ya komona loboko na Yawe, Ana azalaki deja na kati ya misala ya ba bonnes œuvres. Na kati ya kozala na misala ya ba bonnes œuvres nde kote mpe lolaka na Yawe eyaki kokomela ye. Nde mpe toza lelo tondimi liloba babi motema na moto esengeli esepela na Yawe. Ya liboso na kati ya liloba tozwaka kimia. Eta moto azwi kimia na kati na liloba nde yango emeka kopuse moto alanda liloba, nde yango emeka kopuse moto asala malamu mpo na liloba. Me koma motema na yo ekosepela na Yawe, seke mpo omona makambo malamu epai na Yawe. Amen libota. Amen. Tomoni motema na mutu mpo ete esepela na Yawe, amoni loboko na Yawe, amoni misala na Yawe, andimi Yawe, abandi kolanda Yawe. Ntango ye abandi kolanda Yawe, ye apa koluka atambwisa ye. Ntango ye abandi kotambwisa ye, nde akomona misala. Nde moto alobi ete motema na ngai esepe na Yawe, nguya na ngai efulisami. Keli nguya oyo ekofulisama kati na moto? Nguya nini oyo ekoya kati na moto? Oyo na kati na moto ntango ye aza na bolingo, na kati na moto ntango aza na komikitisa, na kati na moto ntango azotosa dime, azotosa offrande, babi akozwa puissance divine. Se force na Yawe ekovanda kati na moto. Amen bota. Amen. Na kati na nguya na nde tomonaka mpe na kati ya liloba, mondimi ya liloba atengami, ayoki nyama bandi olobela ye, ayoki bato bakoma olobela ye. Mondimi liloba akimi klite, abandi kokende kosala na misala na ye, ake kuna ake kuta mpe bandeke bazoyemba bakantike. Esali nini? Ezongisi ye na nzela paske nguya wana eza kati na ye ya liloba eza komanifeste. Amen. Amen. Me toza na elekeli oyo mpe toza kobundana mpo na achat terrain. Toza na elekeli oyo tozobundana na yango ntango molai mpo na matondi, mpo na koreconnaitre moto na Nzambe, mpo na koreconnaitre valeur na Yawe oyo apesi biso na kati na mokili. Soki lelo toye komonana ezali à travers papa wana. Soki lelo toye kokutana ezali à travers papa wana. Soki lelo toye kovanda na kati ya liloba à travers l'homme de Dieu. Esengeli mutu ayeba nde koreconnaitre ye na kati ya matondi. Mais oui, matondi kosala action de grâce koreconnaitre Yahweh na ne mobimba. Tala ndenge bato bakei, tala ndenge baepidemi ye, tala ndenge bambula ebomi bato, tala ndenge bakaki ebomi bato, tala ndenge bamalade kilikili eyaki eza koravage bato. Me yo Nkolo abateli yo, me yo Nkolo aza koprotege yo butu moi. Amen. Amen. Yango moni aye koyembisa biso kantike, napesi nepa na Nkolo na nga na manso asali kati na nga, e ngai moto na mokili oyo nayebi ete natambolaki na mabe. Me moto atambolaki na mabe, moto ayebaki voi solo te, moto ayebaki kaka koyina. Me liloba ntango yango ye na kati ya mokili eye kolongola ndelo. Liloba ntango yango ye na kati ya mokili eye kolongola division. Liloba ntango yango ye na kati ya mokili eye kolongola separation, parce que division etondaki na mokili, parce que separation etondaki na mokili, parce que balimite nde etondaki na kati na mokili. Me liloba eye na liberté, liloba eye kotalisa motu azala na kimia, liloba eye kotalisa motu esika nyonso akotya matambe esengeli epesemela ye. Amen. Amen. Amen bota. Amen. Meka mpe kosala effort, me koma mpe yo mwana liloba, motema na yo ekosepela na Yawe. Koma yo mpe mwana liloba, nguya na tata ekovanda kati na yo. Ntango moto ayoki liloba, ntango moto asimbi liloba, ntango moto abandi osalela liloba, mise en pratique nde yango ebendaka puissance divine. Amen bota. Amen. Yango moni meme na Matie balobi bolukaka liboso bokonzi na Nzambe mpe boyengebene, nyonso na nsima ekopesa bino matabisi. Nani akoluka bokonzi na Nzambe? Peut-être moto akomaki na eglise aluka libala, moto akomaki na eglise aluka kobota, moto akomaki na eglise aluka mosala, moto akomaki na eglise aluka voyage. Me liloba ekoriente mutu, liloba ekolakisa mutu biloko nyonso na tolukaka ekobeba mpe etikalaka na se na mokili. Amen bota. Amen. Tellement molimo nde eyaki nde aye kotalisa premièrement toyeba nde koluka boboto na tata. Oyo koluka Yawe eza nini? Na bofrande, na badimi, na baholocauste, na baomone, na baprimise, na misala bolingo oyo komanifeste na kati na liloba. Misala mpe bolingo, koestope yango na kati na eglize te. Misala bolingo, koestope yango na kati na basala na Nzambe te. Na foyer na yo, na ndako na yo, na libota na yo, na eglize, partout ozali, esengeli omonana na ba bonnes œuvres. Amen. Amen. Amen libota. Amen. O kati na kati ya boyengebene, kotala mpe esika yo ovandi. Ovandaka na barankine, ovandaka na baskandale, ovandaka na basongisongi, ovandaka na batraumatation, ovandaka na troublion. Faut koevite, faut kosese biloko mondele wana, parce que liloba eye kolongola limite à partir toyembi Esaïe 9. Tant toyembi Esaïe 9 nde epesi biso makasi na kokengela bozwi na kati na mabota, kozwa molimo oyo kolakisa yango mpe kati na bato, kozwa mpe makambo oyo kometre yango mise en pratique. Yango liloba eza malamu mpo moto ayoka, eza esengo mpo moto andima, mais mise en pratique nde eleki makasi. Amen bota. Amen. Kosalela yango nde eleki makasi, parce que mpo olinga moto sans intérêt, soki oza na molimo na Nzambe te, oza na problème. Kokabela moto sans intérêt, soki oza na molimo na Nzambe te, eza mwa pasi. Yango moni moto focalisaki meme na baeglise, pesa pesa opambolama. Pasteur azolakisa yo kopesa nano, pasteur azoteya yo soki opesi te okopambolama te. Me liloba eye koenseigner mutu nini na nzela malamu. Enseignement liloba, meka kosala effort olongola nano badivision, bakanda, bakoyina. Soki elongwe nde Yawe akobatela yo na nzoto mpe na mona molimo. Amen. Amen. Amen bota. Amen. Oyo na kati ya boyengebene, soki ezali kati ya moto, moto akoluka so elongi na tata te. Nde babi na Ezayi mpo na jeune, babi kolongola kanda, babi kolimbisa, babi kokabola lipa na moto azangi, moto abwakami libanda kotia na ndako. Nde liloba nde batalisi, liloba eyambaka nango moto nyonso. Liloba na Nzambe eboyaka moto te. Mais sikoyo mpo otala babi ntango ozosala misala wana, babi soki olobi oluka Yawe, ye akoyebi soki naza na nsima na yo. Me nini ekoprotege yo? Koyina nini ekoprotege yo? Bakerele nini ekoprotege yo? Bakanda nini ekoprotege yo? Motema likunya nini ekoprotege yo? Jalousie ata na kati ya ndako ya mobali, ata na kati ya ndako ya libala, manifeste ba bonnes œuvres ya liloba. Amen. Amen. Amen gota. Amen. Or na kati ya ba manifestation ya ba bonnes œuvres nde Nzambe, nde bolingo, nde liloba. Mais ba manifestation ba œuvre ya Satan, koyina, kotonga, likunya, jalousie, songisongi, eza biloko oyo ba caprice, ba printe ya Satan avandi na kati ya makambo wana. Soki mokili ekomi na tourbillon, parce que koyina ekoti. Soki mokili ekomi na mbonge, parce que séparation ekoti. Soki mokili ekomi na makambo mabe, parce que moto atalaki, atangaki ekolo na ye, atalaki tribu na ye, atalaki poso na ye, atalaki elongi na ye, atalaki monoko ya mboka. Me liloba aye alongoli monoko ya mboka, liloba ye alongoli ekolo, liloba aye alongoli elongi, bilongi nyonso eza Yawe nde asalaki yango. Amen. Amen. Amen bota. Amen. Me lokola ye asalaki bilongi nyonso wana, nde ezosenga na moto aluka elongi na ya na Yawe, nde ezosenga na moto alongola vie oyo akozala na limite. Esengeli moto alongola vie oyo eza ya jalousie, esengeli moto alongola vie oyo eza ya likunya, esengeli moto alongola vie oyo ya kozanga koreconnaitre Yawe, parce que ezosenga moto areconnaitre Yawe na misala bolingo, ezosenga moto areconnaitre Yawe na ba bonnes œuvres, ezosenga moto areconnaitre Yawe na basala ya Nzambe kosunga bango, ezosenga moto areconnaitre Yawe na bino na bino mpe bandimi. Ntango moto aza na difficulté, fo kosunga ye, fo kovisite ye, fo kotala ye, mpo bolingo na tata oyo azosenga yango wana esengeli evanda na kati ya mokili. Amen. Amen. Parce que moto oyo na makambo oyo, sa grandeur le prophète Konde Paul Dominique alingi bato nyonso, aza na bolingo ya bato nyonso. Tala ndenge apanzi basala etandi nyonso, tribu nyonso, ekolo nyonso, mpo baenseigner sango malamu oyo ezali na litomba te, oyo ezali na motuya te, oyo eza na limiti te. Na kati ya sango malamu wana eye elongoli makambo ya kindoki. Na kati ya sango malamu wana eye elongoli ba separation, elongoli koyina, ezokonte mabe te, me yango eye kolakisa mutu atika mabe, abanda kosala malamu. Soki tokometenir balance wana, nde tata akozala na biso elongo, akotambusa biso na nzoto pela moko na molimo. Amen. Amen. Toli na mokuse nde yango wana. Kosimba mpe kosalela yango partout oza na liloba, koinvite ba scandale, koinvite ba querelle, kozwa molimo na tata, kosalela yango mise en pratique. Bolingo l'homme de Dieu azolakisa biso, so tomettre yango partout tozali, tokomona pasi te, maladi ekolongwa, kufa ekolongwa, kimia ekoba nde kovanda na nzoto mpela moko na molimo. Amen. Amen. Amen libota. Amen. Totala climat ndenge ezoya. So totali climat ntango tolamuka na ntongo ezolakisa lumière moi ebima, me ntango 7 heures ezobeta climat mosusu ezoya mpo na kolakisa ete touti koto touti tozokende kote tozokende. Motu fo atala vie nini ye azalaki nango, motu fo atala marche nini ye azalaki nango, motu fo atala elobe nini azalaki nango. Mais existence ya liwa butu moi ezomonisamaka bato kokende liwa koya komanifeste. Existence ya baepidemie ezomonisama mpe makasi na kati na mboka kobeta bato mwa makasi. Me Yawe Nzambe na bomoi abatela libota, apesa kimia na mosuni kino na molimo. Amen. Amen. Vike partout balandaka biso, partout bolandaka biso, toza wana mpona kosakola sango malamu, toza wana mpona koenseigner makambo oyo sa grandeur ayeli biso. Partout ozali motema makasi elongwa, partout ozali vandisa bolingo, partout ovandi kiamitia malamu na bato nyonso, kosunga parole oyo ekozala esengo na nzela molimo. Amen. Amen. Toli na ntongo nde yango wana, tomibatela. Lobi ezali mokolo oyo grand fête ya Satan. Ba-accident ezali, bakufa ezali, bapoison ezali, komipesa na makambo ya mokili te. Parce que bafete tout oyo ebongisami, oyo eza na posa nzoto, eza ya Satan, eza komanifeste mabe, eza kokotisa molili kati na moto. Me biso lokola toza lumière, totikalaka bana na pole, totikala bana lumière oyo tocomprendre enseignement ya liloba. Amen. Amen. Parce que na liloba toza na trois fêtes. Mokolo moto andimeli, mokolo moto andimeli parole oyo abongoli motema. Deuxième fête toyebi mokolo ya culte ya dimanche matinal, masanjoli, salongo ezali fête. Troisième fête toyebi sainte sainte elekeli. Oyo na kati na fête elipa lizangi fulu, tobimaka liboso na Yawe maboko pamba te. Toconfie epa l'Éternel parce que bafete oyo Yaya alakisi oyo eza na kati ya makomi yango wana. Me oyo etikali eza bafete ya bisalasala, eza bafete moko ezalaki na kati ya mokili, bamemi yango na eglise. Etango bamemi yango na eglise na kati ya barome, bamelore yango, ezali fete ya abime, ezali fete ememaka malédiction na kati ya mokili. Bambongi ezali makasi, me Nkolo Nzambe na bolingo abatela libota na nzoto pelo moko na molimo. Amen. Amen. Soki ya komanifeste mvula ekobeta, soki ya komanifeste te mvula ekobeta te, loyenge ekozala mingi, baksida mpe ekozala kilikili. Me Nkolo abatela na libota po ete makambo nyonso ezala na kimia. Amen. Amen. Me toyebi après fête kotala kaka kobanda kaka dimanche lundi wana po toya komona lundi wana mosusu ekozala makambo makasi, bato ba complication ya ba santé ekozala mingi. Me Nzambe na bomoi abatela libota, apesa kimia na mosuni kino na molimo. Amen. Amen. Etape matondi elekaki dimanche, oyebi koyeba koreconnaître te, tozali komelore na semaine ti na dimanche, toyeba nde kokangisa matondi, toyeba nde kotinda rapport epasa grandeur atonda mpe na kati ya matondi ya libota na loja, ekozala mpe esengo mingi. Amen. Amen. Tozongisi matondi epa na tata mopesi na kimia, apesa kimia na mosuni na molimo, bunda bitumba moi ezala Nzambe na libota po ete libota bazala bana na yo, kana kosala libota na nzoto mpe na molimo. Partout bazali na etandi na mokili mobimba, bazolanda meme na niveau ya ba réseaux sociaux, bazolanda na kati na esika oyo babelemi, na kati na esika na oyo babelemi te, oyo mpe bakolanda, oyo mpe bakokota yawo loboko na mobali mpangu yeka na kosala libota na nzoto mpe na molimo. Bolingo na likolo oyo sa grandeur ya na mokili mobimba eyeba nde komanifeste na libota na yo. Tosiki bongo na komisi na kaya tolobi amen. Amen. Boboto na tata eza na bato nyonso. Hallelujah.